Bonjour, bonsoir, chers internautes, fidèles amis de DKS Net, et c'est moi votre serviteur fidèle, Ronsard Zingila. Alors aujourd'hui, c'est pour le compte de votre émission Que dit la Bible. Mais l'autre premier sujet moko eza la délivrance qu'on va débattre ensemble na invité na biso qui est le pasteur Archip Lukama Matondo. Alors sur le plateau, je ne suis pas seul seulement avec l'invité, mais aussi avec mon confrère Harrison Kelly. Et alors, si je suis de même moral avec la technique, on se retrouve juste après ces transitions. Voilà, nous sommes de retour de notre plateau DKS Net. Alors, nde toyebisaki bino ke toparler sur la délivrance. Alors, notre invité est bien là, akomeka koexpliquer biso premièrement comment définir délivrance. Bonjour, pasteur. Oui, bonjour mon frère. Alors, merci. Nous voulons vraiment savoir la délivrance comme définition. En grosso modo, vraiment nini? Quand on parle de la délivrance, en réalité, c'est vraiment nini? Quand on parle de la délivrance, c'est l'action de délivrer. Délivrer veut dire rendre libre. Ah, selon Robert. Mais parlons maintenant bibliquement, la délivrance par rapport à la Bible. Selon Jean chapitre 8, verset 32, nde tokoki kodéfinir la délivrance comme la connaissance de la vérité. Pourquoi? Parce que la Bible dit: vous connaîtrez la vérité vous affranchira. C'est ça que na mokuse nde nakoki koloba bongo, parce que il y a plusieurs définitions de la délivrance. Merci bandeko balandi, tomeki kocomprendre eza définition ya délivrance. Maintenant toleki na moko eza baquestion na biso tobongisaki mpona koyeba epa ya pasteur. Pasteur, alors na délivrance, ntango tolobela délivrance, est ce que eza na basorte ya badélivrance par rapport à ndenge odéfinir basorte ya badélivrance? Est ce que ezalaka tokoloba ke délivrance 1, 2, 3, 4? Est ce que ezalaka mpe na basorte moko ya bongo? Non, vraiment toza vraiment na basorte ya badélivrance te, mais la délivrance a deux dimensions. Toza na dimension intérieure, na dimension extérieure. Comme l'homme a trois parties et a deux dimensions, moto aza na bapartie mibale, aza na badimension mibale. Alors délivrance ya motu eza na trois parties na ye mpe na deux dimensions na ye. Alors les trois parties ya motu ezofaire partie na deux dimensions ya motu. C'est-à-dire, quand nous parlons de la dimension intérieure, tozomona esprit, c'est la dimension spirituelle, la dimension invisible, eza dimension ezomonana te. Alors deuxième dimension, c'est la dimension extérieure, la dimension physique, matérielle, corporelle. Alors et par là nde tolobi ke délivrance eza na deux dimensions, c'est-à-dire na première dimension oyo tobengi dimension spirituelle, délivrance ezofaire partie ya âme ya motu na esprit ya motu, parce que l'homme a trois parties: il a l'âme, esprit et corps. Alors na dimension spirituelle invisible, nous voyons l'âme, nous voyons esprit. C'est-à-dire, quand quelqu'un est délivré dans cette dimension, c'est-à-dire son âme, son esprit est libéré. Alors, deuxième dimension, la dimension physique, ce qu'on appelle la dimension visible de l'homme. Là, nous voyons la partie corps. Tozomona nzoto. Et le corps de l'homme aussi a droit de la délivrance. Merci. Na motuna na otuni ngai ke komona ke délivrance ya basorte ya délivrance vraiment eza. Na sorte ya délivrance te oyo ke nakoki koprécise wana délivrance ya boto, wana délivrance ya boto. Nakoloba ke toza na délivrance ya âme, ya esprit, ya corps. Ok, merci bandeko. Je crois tolanda, tocomprendre bien c'est la délivrance. Toyebi ke wana baquestion bozose pose na mitu na kati kaka ya émission na biso, bozwa bien baréponse nango, bozala simplement très à l'aise. Alors pasteur, maintenant quand na délivrance wana, est ce que na baplace mosusu tomonaka loko basorte ezalaka te? Et puis etalisi biso ke eza na badimension mibale, dimension eza physique et spirituelle. Est ce que par rapport ya biloko mosusu tomonaka oyo eza bainstrument, est ce que délivrance ezwa bainstrument eza mpe impliqué na délivrance, dans le sens que baplace mosusu, bandako mosusu tomonaka bayebisi motu fo basele délivrance, me bayebisi ye bongo ya na mai, bongo ya na mungwa, bongo ya na bougie? Parce que babiloko wana nyonso, bainstrument, est ce que jouera vraiment rôle na kati ya délivrance mpona kokangola motu, to soit ezalaka kaka lolenge moko ya bato bazomeka kokosela biso? Ndeko Rosa, merci mpona question na malamu, motuna kitoko osili kotuna biso. Nous avons parlé des sortes de délivrance na vie ya motu. Tolobeli badimension ya délivrance par rapport ya partie ya trois parties ya motu. Alors sorte ya délivrance nde tolobaki eza vraiment précis te, mais ce sont des effets, des problèmes oyo moto azo se retrouver nango na niveau ya âme, na niveau esprit, na niveau ya corps, nde ezomema biso na baprocédure ya délivrance. Donc ce n'est pas dit que basorte ya délivrance, baproblème nde oyo moto azo se retrouver yango, azo se retrouver nango na trois parties wana. Nde bato mosusu balobi délivrance ya pauvreté, délivrance ya... Or wana eza baconséquence oyo ezoluka moto azala délivré, mais ce n'est pas dit basorte ya badélivrance, sorte ya de délivrance ya maladie, délivrance. Alors mpona instrument ya délivrance, vraiment question wana ya kitoko. Nadéfinisaki délivrance que vous connaîtrez la vérité, selon la Bible, vous connaîtrez la vérité vous affranchit. C'est que l'instrument de la délivrance, c'est la vérité. La vérité qui est l'instrument de la délivrance. Alors à part vérité oyo moto soki akonaître yango nde azwi délivrance. Délivrance eza na soubassement mosusu te oyo ekoki komema délivrance na vie ya moto. Soubassement ya délivrance ou bien instrument ya délivrance, c'est la vérité qui est la parole de Dieu. Ok. Voilà, merci pasteur. Je crois wana tocomprendre, mais eloko moko olobi wana emeki un peu koinspire nga lisusu. Est ce que baprocessus wana ezalaka vrai? Parce que toyokaka des fois balobaka o moto mosusu mona bakangi ye na église, babi na ye bautilisateur na mona bautiliser babi cure-dent. Est ce que eza ezofaire partie ya baprocessus oyo eza ya délivrance, do bakanga motu ebongo balibere pendant un temps soki akangolami? Est ce que eza vraiment na makasi moko songolo na kati ya likanisi wana? Oui, vraiment processus ya délivrance est réel. Pourquoi même écriture elobi: vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Voilà, il y a deux temps que la Bible esaleli: le temps présent et le temps futur. Alors pour quitter le présent et aller au futur, il y a un processus. Il y a un processus. C'est pour cela délivrance ya na processus ya eza na makambo ya kolandela, parce que il y a des choses à connaître dans la profondeur. La connaissance aussi, c'est la révélation, et à chaque fois Dieu révèle quelque chose, s'est révélé et juge la délivrance. Voilà, yango tolobi ke eza na processus, parce que soki tokei même na Jean chapitre 11, okomona bazolobela biso histoire ya Lazare. Yesu alobi: Lazare sort. Lolobi les morts étaient sortis, mais il était lié. Après avoir ke mowei abima, Bible olobi, Yesu alobi: déliez-les, laissez-les aller. C'est-à-dire même Jésus. Ake na procédure, abimisi ye na kunda, apesi ordre bafongola ye. Eza processus. Soki oke na kofongola wana, fo bakata basinga, bakata basinga na maboko, basinga na makolo. Wana ezolakisa biso déjà processus, c'est-à-dire délivrance eza na processus, parce que il faut koyeba origine, source ya likambo. Alors source ya likambo ekoki kose révéler na mutu, ekoki kose révéler na message prophétique, na vision, ekoki mpe kose révéler na historique moko, histoire moko ya likambo wana nde tokodécouvrir source ya likambo wana mpona tosala délivrance na ndenge esengeli mpona moto akoma libre. Donc tout ça mpona koyeba vraiment la vérité, parce que Bible elobi tokoconnaître vérité, vérité nde moto koaffranchir. C'est-à-dire ntango vérité ezoyebana, délivrance mpe ezozala. Ok, nous sommes toujours dans notre chaîne DKS Net. Tolandi bobele l'homme de Dieu asili koéclaircir biso oyo eza concernant la délivrance. Pour que moto azala délivré, il faut bayeba origine, il faut baleka na racine pour que bayeba kodélivre moto. Ok, to merci pasteur mpona éclaircissement oyo oti koéclaircir biso. Nangi nayeba, est ce que lisolo ezalaka ya mari de nuit ou femme de nuit, est ce que eza réel? Oyo meka mpe koéclaircir bato bazolanda biso, bato baza partout, bafidèle ya DKS Net bazolanda biso en direct. Okoki koexpliquer biso nini, papa? Merci frère Aristote mpona motuna na yo. Touti koloba awa ce processus ya délivrance. Na kati ya délivrance, na processus ya délivrance, toza na partie oyo tobengaka cure d'âme. C'est la cure d'âme qui nous permet ya koyeba baproblème oyo moto aza nango, parce que la délivrance, ce sont des problèmes, de situation oyo ezonuire vie ya motu, ezonuire état normal ya motu, oyo ezosala ke moto azala libre te ya kose réjouir en tant que humain lolenge Nzambe asalaki ye. Alors par cure d'âme nde tozoyeba source, racine, bisika oyo baproblème ewuteli, abase ya baproblème nde na cure d'âme tozoyeba yango. Et par cure d'âme nde mpe toyebaka problème oyo obengi, outi kobenga awa, mari de nuit ou femme de nuit. Tobengaka yango baesprit incube et succube. Yango tobengaka yango na terme délivrance, c'est-à-dire eza baesprit moko oyo eza konuire vie ya motu vraiment na baproblème ebele ebele ebele. Mais mpona korépondre question na yo, donc le mari de nuit et femme de nuit eza phénomène moko réel oyo moto azovivre na vie na ye, ezonuire, eza koaffaiblir mpe eza kodétruire bamakambo ebele na vie ya motu. Ok, tolandi bien na bandeko bafidèle oyo bazolandaka DKS Net. Papa awuti bien koexpliquer biso masolo oyo eza ya mari ou femme de nuit. Pour ke bocomprendre yango, faut ke balekisa motu na cure d'âme. Alors papa, question na nga eza boye: basigne oyo nini ekolakisa biso pour que tocomprendre ke moto ndenge aza bongo aza bloqué na femme de nuit ou bien mari de nuit? Quels sont basigne oyo ekolakisa biso pour que tocomprendre ke moto oyo aza na mari de nuit, femme de nuit? Merci mpona question, frère Aristote. Basigne oyo ezolakisaki moto aza attaqué na mari de nuit, aza attaqué na femme de nuit, premièrement eza basonge. Omona moto azolota azosangisa nzoto na mobali. Soit na mwasi na butu. Deuxièmement, ozomona mutu aza na problème ya choix boye, physiquement boye balingaka ye te, aza mwasi kitoko, balingaka ye te. Et troisièmement, basi na mari ou femme de nuit, eza bablocage, baproblème financière. Omona bato mosusu bazolela, ande obengana démon soki ya pauvreté, soki démon soki ya nini, nzoka nde mari de nuit na ye nde moto azofaire souffrir ye. Mari de nuit, femme de nuit, basigne nango emonanaka lisusu na baproblème ya koconcevoir. Ya na bato mosusu baza na baproblème ya koconcevoir, aza na mobali, azolala na mobali, mais ozomona azoconcevoir te. Eza basigne ya mari, femme de nuit. Basigne ya mari, femme de nuit, eza na bandeko mosusu ozomona périodiquement, omona période mosusu elongi ekomi ye kitoko, période mosusu abebi, akomi babouton, badéformation ya corps, surtout mingimingi na basi. Okomona babiloko wana eza basigne ya bamari et femme de nuit. Donc eza na basigne vraiment ebele oyo elakisaka mari, femme de nuit. Eza na bato mosusu wana mobali, mais kandakanda na mobali, asepelaka na mobali na ye te, disons na mobali na ye baza na esengo te, eza basigne na mari de nuit. Na mwasi na ye, asepelaka na mwasi na ye te, abali ye, mais kovanda na ye vraiment bolokola mwasi na mobali. Basigne mosusu ya mari de nuit eza bafrigidité. Mwasi aza bomwasi na ye, sentiment bomwasi alaki lisusu te, baimpuissance sexuelle, bafaiblesse sexuelle, eza basigne ya bafemme de nuit, ya bamari de nuit. Batrouble na mariage, kimia alaka te, koswana, incompréhension ta nyonso, basigne ya mari et femme de nuit. Retard ya kobala, omona moto mosusu akoli, mwasi kitoko, mais libala ezoya te, mari et femme de nuit. Bamalchance eza mpe basigne ya mari et femme de nuit. Il y a plusieurs signes oyo ezolakisa biso ke moto oyo aza na mari, femme de nuit. Ok, merci bandeko tolanda ensemble une question na biso ya mon confrère Harris. Je crois tozwi baréponse to biso. Bandeko oyo tolanda, oyo ozosouffrir o faiblesse sexuelle, o boya impuissance, komelaka te bakisi ozoluka omelaka, mais yeba ke ekozala mpe molili yango baotelisa biso ya mama délivrance. Alors pasteur, maintenant mutu oyo aose retrouve neti makambo wana, akosala ndenge nini? Motu eza ke femme de nuit to mari de nuit. Donc première question nanga eza bongo, vole nango, akosala ndenge nini mpo akangolama? Esenge na ye amipesa kaka na basala Nzambe, to bokopekise banzela moko boye pour ke akangolama na molimo wana? Tolobaki mari de nuit, femme de nuit eza problème oyo ezo koluka délivrance. Alors lokola eza problème oyo nécessité nango eza délivrance, problème oyo ezotrouble mutu, problème oyo ezorendre mutu mal à l'aise, à se réjouir te na besoin ou bien na problème oyo eza libala, alors eza moto aza obligé ya koluka délivrance. Na ndenge todéfinisaki délivrance, tolobaki: vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. C'est que première chose, première procédure mpona moto azwa délivrance ya mari et femme de nuit, il faut aconnaître vérité. Na kati ya vérité, lokola. Mari de nuit eza semence. Verite ya liloba Nzambe eza semence. Alors liloba Nzambe eza na nguya ya kokota na kati ya mutu, ko tranformer mutu, kokota na kati ya mutu, ko liberer mutu. C'est pour cela première chose mutu faut connaître verite pona akota na procedure ya delivrance. Deuxième chose eza dialogue, faut koluka mosala Nzambe pona faut toyeba réellement eza mari de nuit, femme de nuit, parce que l'esprit baopéraka na bastratégie na harmonie. Donc omona basymptôme mpe basigne ya esprit oyo bino boyokanisa eza mpe esprit oyo amanifestaka yango. Pour cela, à partir ya cure d'âme nde tokoyeba ke réellement eza mari de nuit, basigne nini azoprésente oyo ekotalisa biso ke eza mari de nuit ou bien esprit mosusu aya. Voilà, par là cure d'âme nde moto ekopermettre biso to découvrir source ya problème wana, tozwa mpe connaissance ya esprit oyo ezonuire moto.